Batu bazali bakanisa kete Gédéon lokola zali na kimpeve ke oh bana nyonso kobota pe bazaba nani ba kimpeve. Nzokande mwana oyo amona ki erreur yango Abimelech tango découvrir video wana abi ngai na yebi kutesona za kantieme mwana na mulongo ya bana ya Gédéon. Ekozala impossible pour ngana kwa hériter nini kiti ya bokonzi ya papa na ngai kiti ki spiritualité wana. Alobi ete ok a trouvé maman na maman la ki sanga village na biso côté biso to uta clan na biso côté matriarcat ki ene tika bino besingombe kuna boza ka banani matriarcat biso ko kota ba kota papa soki mama kota noko do bino nde noko mfumukana de ba Gédéon pe bongo mwana na ye kuna ache ko trouver maman na bi maman ngala zo kende pa ba noko na ngaba mfumukana la ki sanga bango maman la mwana yi mutobebe kola ba paya ba se shame wana na kota wa Moabit wana ba enemi ya nani ya ennemi numéro 1 ya Israël wa Moabit qui est libota se shame baza pe descendance bana ba Moabit ba bota ba musma ba bele ya mwana mama ya ye Abimelech za esclave pa ba Gédéon na ba manasa wana nde ko yebisa bango boye ke bo pesa ngai droit na ngai ya famille ya côté papa na ngai qui est Gédéon qui est pour na coloniser nini bana ya Israël. Mais comment la kolekela ekozala impossible sinon que bino ba ennemi ya nani ya côté papa na biso ba noko na ngai sikoyo boza pe na makasi koleka bo joindre ngai force bo appuyer ngai bo kotsa bo supporter candidature na ngai comme ça ngana passer nazala pe héritier ya nini ya biloko ya papa na ngai ya bambangwa na ba idolatria salaki ya ko coloniser bana Israël nyonso ba do ok idée yango eza malamu mais yo mwana ndenge bimiseli yango ekosimba te po Israël bako l'exauter po yoza ka mwana nani mwana zumba oza mwana bikombo bako pesa yo propose et po yoza pe mwana bibi mopaya ekosimba te mais kosimba ka na violence mais to kosala sa ma fête moko ya secret ya biso na biso ka ya bino na bino na libota na bino clan no tout ça clan Gédéon tamba boya wana boko sali sa fête yango quelque part na place ya secret bino na bino ka libota ka ba cha solo kaka bana prophète ka n'est-ce pas. Et puis tant qu'on s'en ensemble, biso to koyawana to aider yo kosala nini ko bomba bande ko na nyonso wana ola ni mama ani okene ko ta wana mukanda ya jije wana ko peso ba question pe gozala sikota ekoki bana batala ka ba ruba kaiba wana singana wana okata na mokuse Abimelech abomaki bana nyonso babota mai na mabumu mususu héritage abomi ba nyonso sauf mwana moko ya muke peut-être le plus jeune comme Jonathan ya mwana ya Saoul te mais Jonathan ya liboso comme Jonathan par biso zo na Bible awa mwana Jonathan a réussi ko sa nini kokima bana boni awa kufisi ko 69 nyonso ya libota ya kimpeve donc spiritualité ya nani ya Gédéon bango nyonso basali nini na mokolo mo bakati bango bateta bango na libanga na mopiko moko libanga monene bakisi yango babu mitu nyonso epanzi bango libota ya Gédéon nyonso ekombolami sauf mwana moko mwana otanga kimaki akei sikoyo Abimelech oyo na banoko na ye basali feti mpo bana nyonso baza kowela kiti ya bokonzi héritage oya ngai bango nyonso bakufi siko baye awa wapi na ville Opra atikalika na mwana moko qui est Abimelech mwana ya bikobo mwana mopaya alobi ale Jérusalem Israël nyonso boya abanda lelo ngam na zanani mokonzi boya koyoka ngai banoko na ye basali garde babi bolinga te bana lelo mokonzi na bino Abimelech Owelela siko mwana oyo Jonathan Plaza akena montagne na nzete ya mulayi na yebi na te na micro so ezalaka te makama Bible ko comprendre oka ndenge ezali mususu po mano masumu te po pe muto mayele te pe ozape zoba mwana ona telebi na nzete abi boyoka ngai Israël nyonso na bino ba Sechem qui est ba noko ya nani ya Abimelech ay batu to babanika posi babalwatia onction ba bulisa ye feti te balati baone osu bayona bika Abimelech Israël was obet Abimelech maboko parce que soko lobi wakati mutu ndima par force ça qui bon par force mwana wa montagne ba coup
Bali mapesa discours oh boyoka oya ngai discours petit wana Jonathan na montagne. Wow. Abano pesa discours. Ayi boyoka ngai. Mukolo mususu banzete ya zamba. Bazali na poso bazwa nini mokonzi a dirige bango. Banzete nyonso basali décision bazwi de seba. Oh ok. Yo nzete ya mafuta ya mbila. Mafuta ya olive. Yo nde mutomoni fozala mokonzi na biso. Donc bingana ba proverbe ko soki ba parabole ko. Yabo, e bana de pika, ba anecdote. Nzeta mbila nzeta olive atali ba de ko bolanda ngapona bato bakene ko tanga mukanda ya juge, bolandi déjà histoire ngo boyebete émission to sala ka ventirité, to sala ka pe comédité. Mais sojo kene ko tanga mukanda ya juge te. Alors yoka biso kaka, comme ça soki to sili si bongo ke ndako ke no sala nini. Ok no ko tanga soki bato ya ko sala ventir. Ah, mais soko ni ko sekande ko na tanga Biblia. Nzete ya olive, nzete ya palmier, nzete ya mbile lobete. Oh. Mais bino boko sangai. Boso na ete meme bakonzi. Na tango bakoma kaba mikonzi na juro na badieka kaba onki mokonzi bakanoniza kabango. Bapambola bawana mafuta ngai na pesaka. Ezala nzambe, soko na bulisa basantu na abulisa wana mafuta ya olive. Ezala mikonzi, ezala bino moko, soko niko beni batu. Ya ko za mafuta ya nsolo kitoko. Mafuta ngai utaka wapi? Nangai te? Nangai. Oh, no na comprendre buzoba na bino. Bozoka tenga na za zoba, na yo koma nini? Mokonzi epwina zange na ngai moko mafuta pa yako bulisa ngaba si mafuta ngai mo na pesa. Enzo ba ngai na leki meme nini? Mwana. Kibokonzi na vale? Okay. Epuna ngai na boza kibokonzi yango. Bokonzo ngai te. Nzete ya mbila. Ouais, aboyi kozwa kiti wana bokonzi. Ah! Banzete bafandi babi. Mais to tia imotema. Banzete musubabi no ngana yebi. Ngana ngoni toke kozwa nzete ya figuier. Nzete ya figuier mwana makam. Nzete ya figuier yoko manini mokonzi na biso. Nzete ya figuier ataja oh bozela nano. No bino bolingi ngai bambuma ngai kitoko na pesa ka bino bolia ezaka secret kitoko. Na perdre yango likola kiti na bino wana comme ça na pesa ka suba fruit parce que réputation na monde parmi bino nzete bolinga ngai boyebi ngai ngaka mna pesa ka nini ba fruit ya kitoko. Siko bolinga na yako koma nini mokonzi ni puna perdre ba fruit na ngai zero kaluku mbona ko kiti kene ludia ko banzete bavandi babia ya sunda tomoni yo nzete yo pesa biso bambuma basala ka vino masanga ya ntsamba wana ya vino ya vin yo koma siko yo vinye koma nini mokonzi na biso vine moke na comprendre oh c'est là non bozo bosa le temps bosala ka ba fête na bino sanga i fête yango eko simba te boza bosa le bambi konzi tamba yambaka bakonzi ya makasi bayamba wana bambumu na bango me mbumu weko za la vide te ngai fona za la wapi nakati engo ba ngai soki na yela kwa mukonzi bozo mona te ke esili moye bosa asuba fête na leko za la te Valère na rapela era sayini esili kiti keno ludia ngala ko yate banzete maele sili bango banzete nyonso za na Valère va etoza ko tombola bango kapasole leko ale ba conclusion yeka ka bobabi biso to moni to keno pona nzete ya bansongi wala za baba banzube bota no fruite e bota ka pe flerte ezaka banzube kutu na ba ndeke ba kota wena nzete banyama o ime ko mona ba dai bref eloko moko eza na makila ekoki kotante kopusana na nzete ya banzube eza te mpo bayewana kotuba yango nzete wana ezala moko yango wana ezalaka kimposa kitoko na se wana me nani akokende na se kuna pasi mpo okota wana mpe na se me bampuku balekaka kutu na nzete wana te oza kolanda mama ani okende kotanga yango banzete nyonso babi ya solo ye akondima kaka pasi aza kutu na valeur te mesiko topese nini valeur bayebisi ye nzete yango ya banzube wana nzete ya banzube solo nandimiki bokonzi yango me
a condition siniko non moko na kotsela bina ko condition e kozala fongana zala avana na signer kiti wana ko konzi doyoka bino nyonso boya na se kimpozi na ngai siko kanisa ke nzete banzuba ko kota na kimpozo na te soko koti vanda calme soko bouge tout o bouge tout donc ine e kozala te soko ke na se kimpozi ya nini ya nzete wana. Première condition wana et unique condition soki oboyike ngana dirige yo oya kozana se kimpozi na ngai te mwana obebi okokima wapi na zamba mais soki kimi na zamba keba ngai na kopesa ordre nini tsafu moto zala ndeke okima mais soki taka na mabele sakwa wana moto yango ekobana kozika place ngana zali ti na bois de Liban donc mboka neso kozika ti na bois de Liban moto osali ekopela